Moi mon cœur on a dans lelo c'est Muyombe gauche et pas une aïe actrice à quoi na barti quand pamba boy aux a tournage té et ça fait té biloko wana c'est ya wonde salanga c'est que je suis aujourd'hui merci papa non Muyombe gauche répéter mais nous ça chaque jour chaque jour j'ai dit mon colonel sur ntamba sala ça dit tout dans la siège mon colonel tout dans la répétition chaque jour ceux qui ballon la répétition peut-être c'est quoi yo so na bango ceux qui naza onga naza lelo ce sont eux pour YouTube yé na lo bakeno bazo yo kanate non non na ko sala ngote Fanny ça c'est pas moi pas commerçant motoyer a misé azana besoin il y a rendement il y a mbongo o yé a misé mais tant que zo ngate bato bazo pirater ba vangisi ni solo na bango yango moni lelo tozo débrouiller entre nous lelo te o eza yaka nano to sala nano kaka mbongo o ba pesa bando futa mutu moko bato lelo ba mo pesa ngo mutu asa ila film est-ce que on a obenga mutu producteur il y a pas de producteur il y en a plus to ça na bango isuste. Fanny News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na Katia. Fanny News TV, wapi place au boko zala jamais déçu. Ba émission ya bien. Fanny News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé-réalité plus. Ba émission eza tellement ébélé. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fanny News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre, bagag. Un grand merci na ba nyonso bolinga kanga. Babi Fanny Katalea fille chochocho ndembo kananga. Bon s'abonner et puis partager. Beaucoup d'informations nyonso politique, musique. Bon s'abonner massivement na Katia Fanny Katalea News TV. Information OESA basée na Katia République démocratique du Congo et surtout na Katia monde entier. Fanny Katalea fille chochocho ezaka ndembo kananga. Bon s'abonner massivement. Bonjour, salut na bande konyo so balandaka Fanny Katalea News TV, Babi Fanny Katalea News TV nde makambo. Merci beaucoup à maman Brigitte Nkongo, motema ya papa Willy Kongo, Babi maman Jackie Kilaba, moi son munda leki mosaka na elenge. Et pourquoi pas na Anto Strait, motema ya Mario Strait na kati ya Suisse, Tatiko Bakoba ya batati. Merci na banyo so bolandaka ngai lwana na moni directement Adisha motomètre beba zibeba mon vieil ya Willy Moucheni Koda Mboka. Et pourquoi pas balobi Patrick Tiseke di Maboko Banque famille royale. Tout le but est que la République démocratique du Congo est comme un royaume, ils ont juste Libanais. Merci à toi Verdict Yoka 24 mise au point mon cordon à moi. Merci na baïnyo sur Bolandaka Fanny Katalea. Merci aussi na ba abonné nyo sur Fanny Katalea News TV. Bon s'abonner massivement na katia émission na bino 100% chochocho. 100% chochocho eza émission oyo to sali yango pona bino ba abonné to pe ba fan ya ba artiste nyonso. Quel que soit ba artiste musicien, quel que soit ba artiste comédien, quel que soit artiste, peintre, tout baza artiste. Merci beaucoup mukona lelo to yambeli bino star moko, mutu moko, elombe moko, mama sese moko, oto bengi na kombo ya Queen Mada. Merci beaucoup na sengi na Verdict Yoka 24 mise au point au fongwela nga bongo plateau na nga mukona lelo. Bonjour maman Queen. Bonjour Katalea. Bonne santé. Ils ont mon anaka parce que déjà aspect c'est bon. Bien mon bolo bango na portugais tabon. Oui, je tombe. Voilà, na meki na ngaka meza na onno na ngate mais dis-moi na meki ta onyo sezo le kandenge ni maman vie. Tout ça na confinement. Okay. On est confiné. To vandi esika moko, tozo tala oyo. Tozo ba kenzambe azo sala. Okay. Parce que nenge tamususu moyini akanisa ki nenge o ya lingela kizala eza sur bon côté. Okay. Donc to vandi
D'accord. Merci beaucoup. Eza mbala liboso ya koyamba mama Queen Mada na kati ya émission ya 100% chochocho o eza bongo na kati ya Fanny Katalia News TV. Olekano déjà na ba émission ebele o expliquer déjà parcours mais moi résumé mo ya mukie pona ba fan ya Fanny Katalia News TV ba yeba vrai nom ya Queen Mada eza nani? Mami nani? Kombo na ngai eza Kula Ngana Mami. Ok, Kula Ngana. Donc prénom na ngai eza Mami. D'accord. Na ndenga mabete marié célibataire, marié. Ok, voilà. Maman vie alinga mingi kolia nini? En tant que Mukongo qui se respecte, naliaka plus biloko ba Congo, c'est-à-dire naliaka bitoto mingi makasi, punda madeso makasi, fumba makasi et tout mais biloko nanga préféré za bitoto. Bitoto. Ok. Bongo mingi elate les couleurs. Couleur na ngai eza orange. Ouais, on attend na beti masolo orange. Na moni rectifié boboto fissage parce que bato na bayebi ndenge nga na lingilaka nga penza couleur préférée nanga orange. Na mona ka orange. So na lati yango na mona on dirait na bongi koleka. Ok. Orange. D'accord. Maman vie ya bandi théâtre na nini okolimbisanga parce que plateau eza yanga. Non, eza plateau eza yanga, ba question eza yanga. Mais na message mingi ko benga yo maman vie ya mena plateau na ko benga yo via. Parce que après kokata caméra nde na kozongela maman via parce que ekoza na kozala na ba question mususu qui na tie trop maman ba question mususu ezala na limite ya poser parce que nazo poser maman mais que obanda na yo théâtre kala mais juste rappel ya ba fan na yo ba en tout cas na batu nyonso to balinga ngai na bandi musala na ngai kala na bandi yango epa ya je m'excuse na bandi yango epa Muyombe Gauche que je salue na bandi epai na ye ya Muyombe Gauche na vandi pendant 8 ans 7 ou 8 ans na Longwe na eko kota na Nzunzi na profiter kopesa ba producteur nyonso tombote o ba pesanga opportunité ya kose ya ko jouer ou ko laksa public na ngai de quoi je suis capable apesi bango nyonso bambote ba major Bisadi Zolozolo Titi Kalu Marcelo ça tellement ébélé Armée Lourde Rémi Kilola en tout cas Alpha Bokole en tout cas ça tellement ébélé ba producteur nyonso basalaki na moment wana na sala na ba na travail na. Ok, merci beaucoup Via. Eza na pièce ni ou tout le bana va toquer na niveau pièce eza ki bongo na anime. En tout cas umeli. Ok. Naza moi mutu ya moi kala mukie na musala. Kala mukie te me kala parce que ngata na zotala mabe na ngai na ko exagérer na likambo te. Na préféraka ko tia yango mutu akozwa yango kala gloire à Dieu. Mutu akomona ke na ye lelo yepe kaka. Donc pour moi nazwi mwa temps mokie na mosala yango parce que kala ekokozala sika ya mutu ntango oyo ezokomisa kala na ye moto sika na ye azomona yango eleki donc pour moi navandi mwa moke nazwi mwa expérience ya mokie na mosala yango voilà. So okoki koyeba film liboso oyo osalaka na kati ya groupe oyo bato badécouvraka Via na Muyombe Gauche nasalaka film moko ya liboso mais film wana eleka vraiment inaperçu mwa moke mais film oyo ya mibale na ya kobeta oyo cartonaki ezalaki titre yango nde na bosani mais nazalaka mwasi ya mbonge balelaka na mboka ya santa pardon balelaka na mboka et puis moto atindaki mbongo abiye na ya ezalaki mbonge parce que mbonge moto banda kosala santa banda kosala te donc na sens wana alors ya kosala ke naza mwasi ya mbonge naza mwasi ya santa mais nazemi ya mbonge c'est-à-dire yaya naleki natotisaka bango mitu najwaka role ya mwasi oyo ayebi valeur na ye te oyo akoki kobima na yaya naleki voilà. Nani apesaki yo kombo ya Via parce que lelo ekoma Via oui moto apesanga kombo ya Via ezalaka na groupe Muyombe Gauche place tozalaka mais tozalaka na acteur moko kuna kombo na ye Dinalo na profiter kopesa ye mbote place azali je crois que aza na boma parce que ye terrain mingi eza na boma ntango tokutanaka na groupe ntango atuni nga naza ekolo nini ese naza Muyombe Muyombe atalinga na ndenge amonelaki nga bia apréféré kopesanga kombo ya Via nazwa Via siko ntango nakei susu Angola bayebisi ngai kombo no Via nga bia kombo na nga Via
oza komba bangolais ndenge nini nga bi o nga ba yebisi ngeza ba yombe comme si ya bangolais abi ya eza nzela c'est-à-dire ou mabwa vie donc nzela moko ya bien voilà. Ok, mais yo mo quand même au CPA qui na kombango mais yo moko na yo moko ndaki o bande jouer na kombo ni. Non, d'abord on a ko jouer na motu na nga nazala na ngote. Ok. Pas par orgueil, nazala pe orgueillité, bato ba yebi ngai. Na zalaki na posa penza ya ko na motu na nga etikala ko zala te na jouer. Mais moyo me gauche ya ka ba spectacle na le monde ba mission bele. Ok. Ba na spectacle na école na biso place nga commune nga na komelaka na profiter opesa bana mbinza ozone nyonso mbote partout bazali commune na nga oyo eyamba nga ta on Kinshasa on a ultima taille alors ta na commune na ndako na komelaki to na école na biso to za na école parce que c'est lelo siko na école wana muyombe gosha ko sa spectacle tanga yeko sala spectacle tanga moni ngai ndaye ko proposer nga sino ko bando travailler pa na nebisi abi non kokate na yebi atalingi zala te na zala na ngata na idée c'est vrai que na total aka groupe salongo mais que ngai moko na mutu na ngala na kokate a insista ya grand frère na biso ya Pezo ya Florent Pezo je te salue aussi mon grand frère apesi azobinisa ye même ngamo pe na olinga te mais bon lokola zaki quand même na posa nga na travailler na ye a insista ki tina ndenge basidaki nga na ko travailler. Ok. Donc na mutu ezalaka te ke il faut soki un jour na osala ngo donc na jouer na kombo boy na zalaka na ngote. Tant na komito ba bisinga via pour na ngai eza kombo ba bisinga. D'accord. Na ndengo bandai ko ta théâtre banda ko sepela mingi na nani. Ndenge na ba mama kala to mama mo pepe. Mama mo pepe. Mama mo pepe. Abandai ko kangali puta mwana mwasi wana no. Nga bando lo bakanga so na koli so na komi pintina ntula takali puta niti mama o. Na mona rapi bato baloba na so na yeti puti sala nga moi bien na comprendre que non mutu soko zo lingaje loko de les bas âge. Okoko oza na chance ya ko wana pe quand même ya mama mo proposer. Non na tikala ko mona place à kangate mais quand même na kanga pe liputa na ndenge na nga. D'accord. Voilà, merci tozo continuer toujours na cadre ka tozo continuer na émission na biso ya 100% cha. Na niveau ya Nzonzing isa makandenge ni pona ou embrasser monde en Nzonzing. Na niveau ya Nzonzing wana ezalaka te ndenge eza peut-être lelo je ne sais pas bon. Na wana ezalaka soki ozo travailler théâtre ezo ka na télévision major bisadidi banda kota la télévision biso to banda ko leka wana antenne A. Alors major azaka na film na ye moko rôle wana banda ko lukila ngo mutu nga na yebite pona na mbasanga na monde ngote tanga iko mona nga na zo jouer eko isa dadi abi voilà mon rôle on c'est que voilà genre ya mutu na olinga jouer ngo yeyo nde dadi wana pe téléphone vraiment te dadi ko yebisa abi nga na yebi via bien ebi pa na bango et tout abi bon yebi abi oui na yebi major azu dadi a tie na voiture eko ya ti e pa na biso nozo eko solo ananga dadi ebisinga za producteur et mutaso produire biso et tout d'ailleurs kutu a kufuta yo ya kufuta nga. Donc tandis que écoute yoki kali kamba futa mozora ngote. Non, naïb, ça dit que zo kutu c'est trop dur mais na mutu na ngeza la te non na tourner et puis ba futinga. Non, na zala na ngote. Na zayi nga mutu zaki belé to banda ko kamelo kwa. Alors tant nga ebisinga ko futa nga futa combien? Habite mbo yokana. Na bandi solo na major abino les enrôlements boye et puis na tuni ko futa nga combien? Yekuta tuni nga na futa ko combien? Na tadi dadi na tuni est na combien? C'est-à-dire loba nga na bina yebite. Bino so bosenga combien na yebite c'est-à-dire bisinga senga bo nde na yeko senga eza mbala liboso na musala. OK na travailler pe premier film na nga na tourna na papa du film titre na bosani ba to ki ko répéter yango to ka ko sala yango ya madomo kosa mais tant to tourna yango ezaka na titre mosusu après les karaba mikolo ba ne et tout major a tellement c'est là na histoire pe publique et c'est là na ngo makasi nde to yeko bandela ngo mais a changer quand ce titre ayiko chango ya madomo kosa. Voilà, juste question moko oyo ba fani belé balinga bayeba ou pesa et tout kuna batu balukaka bayeba. Producteur amonio parce que ozo jouer bien et ça li ke abenga yo. Mais ndenge batu balobaka ke na groupe o zalaki bo répétera te. Est-ce que c'est vrai que vous non.
Non, mais le gauche, répété, mais nous, ça chaque jour. Chaque jour, j'ai dit. Mon colonel, c'est une sala. Ça dit, tout dans la siège, mon colonel, tout dans la répétition. Chaque jour. Ceux qui ballon la répétition, peut-être c'est quoi, yo. Et ça, na biso, mais, ma rambole karakuna, on va naïba ressusciter. D'accord. Mais il y a quand même beaucoup de Ah, c'est mon papa. Papa n'a pas. Parce que ça, on a des lois comme star parce que via aux stars non, international. Non, quand on dit star par rapport à la République démocratique du Congo. Non, on a star, on a artiste. Voilà, tout qui est omoni soki tozolataka mingi ki star. Yango nde ezobungisa biso nzela mwa mokie. Na préféra koza star te. Na préféra kozala artiste, c'est ce que je fais. Na sepelaka kozala ngai liboso ya bato oyo ya mutuya oyo bapesanga valeur bapesanga chance na leka liboso na bango nakota na ndako na bango sans kobeta porte nazala start. D'accord, voilà, je crois que abonné topé ba fan nyonso ya Fanny Katale ya News TV question na bino boluka ki to poser ba pesi e ya nonango e pa ya Queen Mada na makanisi moi idée muke kokozala ya nombre banzonzingo ça parce que c'est belé moi idée moi muke aucune idée elle qui est belé via au CP nazo tourner par semaine nazo tourner na bara 2 par semaine 2 films par semaine 2 films na ba ne on na scène musala na koyeba nombre de films et puis heure wana heure musala ezaka musala heure wana c'est-à-dire producteur koto ya ye mona ta musu bilambe ndambe tikali pas producteur ndambe tikali koto au tourner koto papa OK sur koto non ça travaille. Voilà, to beta li solo ngo tango koti monde nzonzi okutaka banani o mba liboso tango na koti na monde na biso ya nzonzi nakutaka Miraisa nakutaka badadi di Kambala nakutaka Gabriel nakutaka kala nakutaka na biso système papa Doudou nazo ba bato oyo ngai na bandai ko travailler na bango na les amis parce que les amis c'est qui premier groupe oyo et yambanga na monde nzonzi eza mwa pasi na yeba soki ezaki na bato mosusu banda kosala avant bato nga na tangi parce que na côté mosusu na bandai koyeba te mais na oloba à partir ya les amis du théâtre parce que za place oyo bandeli place nga na bandeli na ba ya Johnny Tsakala zalaka oui ya Johnny zalaka on dirait oui ya Johnny zalaka na bosani mais on dirait bato vraiment bazaki phare bangwana et yambeli na bango epai na yo ezalaki nderini parce que na monde yango ezalaka il y a des fois oyeboye bakoluka bableyer yo bakoluka surtout bamonaki ke owutaki epai ya muyombe gauche parce que la plupart ya bato mosusu bamona ondie kuna kojoue ezalaka moins mais tant que producteur atali yo donc amoni oyo ezalaki travail na yo eyambeli oui kojoue ya muyombe gauche ezalaka moins c'est ce que je suis aujourd'hui na moins wana tu vois c'est-à-dire babiso oyo toza parmi bato oyo basalaka que bato baloba moins te Fanny muyombe gauche ntango azoleka na télévision théâtre ne ezokwa match soki courant eke kote moko bo bato baolanda courant place ezali c'est pas oyo tozomona lelo na critique te ntango bato bakolobaki bato bautaki mpa muyombe gauche bayebi kojoue te peut-être bayebi eloko balobi mais je suis là preuve soki nayebi ojoue te je suis là c'est que bato batala biso bakosanga mutu soki asali bolamu toloba te soki lelo akomi kobebisa tobongisa bolamu nyonso osalaka liboso eloko ezoboma biso yango wana c'est un bon formateur muyombe gauche peut-être déception peut-être kokende na biso nyonso et décourager ye atiki bango basala yesu musala parce que ngamo on atala musala na ye soki namoni que ça ne va pas na bengaka ebiso na ese papa pourquoi réponse apesa anga etalinga voilà mais eloko nga na simba aibisanga avant soki nzambe akobenga ye fona zonga na jouer ata filme moko kuna nebisi papa naza nzambe te nakoyeba ndeni mokolo nzambe akobenga yo koma kaka so omoni ke filme moko ezosenga ngai nasala benganga soki nazalaki na programme na nga na kokata programme wana mpona koservir papa na ngai et voilà na nzonzi eza réaction oyo elekaka partout
nayaki déjà nazalaki nayebanaki déjà moi succès ya moke nasala yango na Kinshasa alors eza na bato oyo bayebaki ke vie aye aye na ndenge na lokola aye déjà c'est que aye na quelque chose bato bayebaki mais non bato mosusu bayambaki nga bien je ne peux pas imposer tout le monde ya koloba nanga ke no fungulanga maboko ya mangano bato quand même bayambaki nga parce que nakokoma camarade intime na Miraïsa donc c'est que nazalaki na bato bien. Merci beaucoup. Voilà. Toujours continuer toujours na émission na biso. Bayambaki na bango bien, ozalaki bien. Na kati ya tournage. Lelo oyo vi ya pa nzondi eloko nini esalamaki. Donc kolongwa na oyo ya na kati ya groupe Muyombe Gauche eyaki après nzondi ou bien avant nzondi. Na kati ya nzondi, c'est-à-dire tango proposition ya major eye na lekaki yango tant proposition ya major eye na ke ko proposer sur papa parce que nga na yebi ke papa biso erwana je ne sais pas sur erwana ezaki nzondi ngekota te hein nzondi ngekota te tant na ke ko expliquer abina nga esimba te faut pona soit nzondi soit nouvelle groupe Muyombe Gauche na ekotala ba réalité na me ikosala première nzondi ya kobatama mais arrivé ngaka parce que donc on a déjà via partout na oleka bato ba olanda yo tant bato ba olanda yo ye eko melié to mona ki via na nani oyo parce que Muyombe Gauche azaki ba genre ya ba président moko ngai moi moke o naza nango lelo c'est Muyombe Gauche et pas ina ye actrice akovanda na bar te ka pamba boy oza tournage te eza fête te biloko wana yango nde salanga c'est que je suis aujourd'hui merci papa. Vous comprenez? Moi, artiste à confondre dans la barre. Artiste, surtout moi, c'est pas mieux que j'ai. Le quoi, les sous, moi, c'est à la pantalon à théâtre. Au moins, il y a que ça, là, que tout soit force à rouler à ma puta. Qu'on est à qui liputa de liputa. C'est-à-dire, au yé qu'on lui a liputa nanda. Mais le coup, na musala pas aux autres, en plus, et na commis peu qu'on a vraiment bien. Voilà. Donc, tant on a kei, nazalaki déjà, oyo nazalaki, na ndenge moko boy. Alors, tant Muyombe Gauche ayoko yoka, et celle qui a interpellé, na kei, réunion, réunion, ya comité parce que nazalaki chef après, il y a qui ngai. Tant on a vanni sibiso na réunion, ayoko yebisa ngai, na moni on dirait oponi nzonzing. Donc, on yebisa yo, ce qu'on ndimi, kokata nzonzing, otikala na musala, on a yebisi condition na nga oyebi. Il faut na benda simba baleki baza na simba na ngai bazala pe bato lobi kolongwa na ngai pa Muyombe Gauche yango na mai na miso donc on s'attendait qu'il nazalaki na posa programme non nazalaki na besoin na faire comprendre le président na ngai à comprendre ngai na vanda to continuer musala mais yé pa ina yen nzonzi ekos donc à ce moment on dirait sur na sali nzonzi on dirait na respecter musala na été on dirait nako bungisa mwa moke oyo apesa ngai na okoma lokola nayebi te soki ya banda okanisa nini voilà merci beaucoup et après via kolongwa ezaka na nini oyo na eumeli donc bane ezaka juste que eumeli mais soki tobi totuna combien d'années Queen Mada sali na théâtre au moins wane kozala na eumeli nasali plus de 20 quelques. Ok, il y a Rosana Libanda. Donc, il y a Rosana scène. Il y a Rosana scène. Mais il y a Kolongwa. Il y a Kolongwa né, il y a Kolongwa Nangai. Ok. Mais quand même, il y a Naoumi qui n'est pas Muyombe Gauche, na 8 ans. D'accord. Mais la carrière, au Sali, combien déjà 24. 24. Donc, 24 ans, tu poses à. Tosai longo kalki na suka mon verdict yoka 24 mise au point tosai longo kalki na suka. Merci beaucoup na balandinia sur 100% tcha tozo continuer toujours na via tozane lelo awa tozo sola to beta ka ni solongo kolongwa na yo succès lelo nini yaki omema yo na kosala ko parce que bikendeki tango na miso tango oui na kindei na mai na miso tango na bandi nzonzingi na 6 na zo continuer nzonzingi et on sala que non il fallait na kende na luka voyage na iko kenda Angola tant on a ke Angola na zalaki na koma isko le temps oseli la voyage
nakomaki soki major azoya Kinshasa atindelinga mbongo na chesa visa na passeport ya billet aller retour nanga alogi nga te alors nazalaki koya kotravailler nazongi Angola koya kotravailler nazongi Angola alors tant namoni ke voyage yango esimba te nazongi nanga Kinshasa tant naye Kinshasa ambala moko bato siko na nzela omonanaka suna TV te parce que heure wana ezalaka CD libanda nzonzi ezaka biloko ya libanda siko bato bomona namona kona tomona ko suna TV te etu tant naye kokota na ndako ya kitambo bato bazo insister fifi pe bandeko nanga degama pe baye ko insister non sala noka groupe etu avant que tunasala groupe tant on a sali sala noka groupe ngabe bon d'accord bon lancer recrutement sous aye ko benga ngai nakende ko aider na lumière donc au départ on a yo olamusi baninga mususu ba non na lamusa bango te parce qu'ils ont qui moi temps ils ont qui moi temps c'est vrai que si mananga bambonge balongwaki mbonge pe akokota na nzonzi nga groupe salon nde bomaki ba makambo oui mbonge akokota na groupe salon nzonzi nga groupe salon et le reste et tout alors tant sous aye ko yebisanga na komi pe ko kende ko aider na nana lumière entre temps nouvelle vague et salami donc tokomi ko travailler bongo et tout voilà na ndenge na ko sala nouvelle vague et tout et TV et tout carabon pour ba voyage Angola na ko sala nouvelle vague et Luanda soki moi les kanise ko sala e pa inayo recrutement ya liboso équipe au recruter qui liboso na nouvelle vague ezaki bazouloir Kozi les capitaines de l'équipe les lois de nouvelle vague et Luanda ezaki ba Jenny Kanda Mbongo les lois de nouvelle vague et Luanda Fifi Mel d'Apiti moi c'est Kralolemo les lois en Turquie ezalaki ba Mama Jolie Degama chef na biso ezalaki ba bazaki moi ebele mais na o batikala bangwana on attend. OK, merci beaucoup. Premier film ya vie ya TV na TV na kokoka te oh yo moko nouvelle eza ebele non et ça na go ebele na kokoyeba suste film ou liboso na kokoka koyeba lisusu te nouvelle vague esali 16 ans pona yeba film à liboso nouvelle vague to tourner mingi nouvelle vague eza groupe eleka mingi na télévision mingi pe na nzonzingi yango mo pesa kina ba producteur nango ngala tana ba producteur nanga yango mo pe nouvelle vague eza kina ba producteur nango il faut comprendre voilà d'accord obimisi banani parce que vie c'est pas facile il y a les locaux yo moko nanu ozana nu baoba ya théâtre bikela mu to pe ba artiste ou ba bimina simana yo mo mkiata mwa mibale to pe misato banani basi beli masoko bimi pa ina ngai bondi ya bimi pa ina ngai basi beli olobi mibale na soka kawana kitoko continue ta na c'est yo le mibale et ça la bien bana nouvelle vague bayebani po bazara na étiquette ya nouvelle vague mimi kapo aza mona nouvelle vague Niki Osonke aza mona nouvelle vague baza tellement ebele belle vie aza mona nouvelle vague alobani baza Fifi Miel obosani te so natangi koloba ndeko na ngai yango na boyi te chacha eza toujours mboka na ngai eloko na bandeko wa te eloko te ngasi ko natangi voilà Fifi Miel d'appétit moi c'est Kralolemo produit à nouvelle vague donc baza Hervé Horreur le majestique aza lelo na Londres produit à nouvelle vague eza pe na mwana no moko ye akomisaka walobaka bi soki ye lelo ndenge azali soki ezalaki queen mada te aza kuna te mais parmi bakombo otangi nani otangi te mais yo moto opesinga nombre limité voilà wana eza bongo Julio Star asalaka ni émission na émission wana vraiment ezalaki première fois na nga na yamba ye mais alelaki mpenza na mai na miso koexplike ke place awutelaki nani na lelo ndenge akomi soki yo te mais maote ma oza félicité okomérite bafélicitation wana eza yango nga te eza mosala nzambe biso okozala motu moko eza batala nzambe aza mystique fani mission ya nzambe akoya abenga yo alobi simba kaka motu oyo na liboko katisa eka nzela
makambo na mosusu etikali ya nzambe eza wana eza makambo na ngai te moto na moto akobeta témoignage ya via to ya mami na ndenge na ye mais ntango yo olobi na ngai ke tanga nde natangeli yo soki olobi na atanga te na ngai na bandobeta émission na ngai ntina 6 tchatcho eza mboka na nga problème eza te na moto ana nzela na ye voilà lelo oyo 2020 bobandaki na bathéâtre à l'époque ya cassette toyei kokóma na cd tokende na moko cassette na cd mwa changement ezalaki na yo moko vi ya changement nini omonaki kouta na cassette epuis cd bon cassette ezalaki mbala moko te boka lelo lamba lelo te mais cd quand même cd eza produit vendu na cd nde natekamaki na cassette ezalaki bafilme yo mpo bakende otya na télévision mais na cd nde natekamaki ata soki bafilme yo ndenge nini bakende kotya yango na cd mpo bateka nga na bandi nzonzingi ntango cd eza 50 euros ozo comprendre 50 euros wana eza mpo basomba nd te yango moi napesaka respect makasi na public oyo ezotala biso ntango tolekana na baémission koloba n'importe quoi ya moko soki vraiment toabizaka na public wana bapesa biso chance biso basomba biso cd ezalaki 50 euros nd aya osomba so 50 euros 3 4 aya osomba so 50 euros 5 6 ozo comprendre na sens wana alors ti dvd ekokita na 30 euros na 20 euros na 15 euros 10 euros tina ndenge ekokoma boy alors nauta na cassette na ye na cd na nde lelo na ye na flash disk nzoto pe elembi en tout cas voilà merci beaucoup na Vicky ndala ya bavike baobi totya toujours maboko na mokati ya mosala ya Fanny Katale ya News TV ekende toujours liboso merci beaucoup tozongi lisusu lelo oyo tokomi na époque ya YouTube via osali cd YouTube okomi na YouTube opréféré tant cd pourquoi qu'on préfère tant cd respect ya public na artiste respect ya public na artiste na cd non je préfère me limiter là respect ya public oyo ezotala biso nabengaka bango baadmirateur na ngai to baadmirateur na biso n'est-ce pas bibi finese ya motema mpe makanisi ya Rami Mayumbu oyo mpona nini mpe te mama Emily Nzemba mwasi ya tous pepele ya mbetolo bango batikanga papa Roger Boutabu na motema mpe makanisi ya mami donc de très gros bisous papa papa bisous ebele na yo et pourquoi pas Vincent Boutabu na aussi mobali ya bato ya mama pasi donc mpona ngai soki lelo oyebisa nga na kohésite te na kocalcule te na koréfléchir te esenga nga réflexion te malamu na oyebisa na préféré cd eza kotya esengo moko kati na biso ese arrangement oyo bozalaki nango na série ya cd na série ya YouTube ezaka arrangement ya pas match est-ce que baproducteur bazalaka toujours nde bazalaki liboso bafilme baotourne filme ya major zolozolo mon producteur que j'ai sali to mpe Gilles Bavo Mwambu to mpe Titi Kalu Marcelo donc to mpe baya Rémi Kilolo ya bato nyonso wana est-ce que eza mpe kaka lolenge moko parce que na niveau ya internet c'est comme si bazoyokana te wana ntongo ozoba bazoyokana te elingi eloba nini elingi olobaki baotunde te bokomi mingi bino biso na bango soki naza onga naza lelo ce sont te mpo YouTube eye nalobaki no bazoyokana te non nakosala yango te Fanny ça c'est pas moi soki naza oyo naza lelo libanda nalobaka libanda ezaka poto te Angola bato mosusu babenga biso oyo apendaki moto aobenga soki wapi ozwa bayibinga mpe kuna ce sont eux bango nde basungi biso message na ngai mongongo na ngai eyokana na suka mboka nakoloba na bango teke baza lisusu te
piraterie elekaki nde esalaki ke bavanda parce que baza bacommerçant moto aye amise aza na besoin ya rendement ya mbongo oyo ye amise mais ntango ezozonga te bato bazopirate bavandisi misolo na bango yango moni lelo tozodébrouiller entre nous parce que nalobaka ke lelo na mosala tosala baproducteur bazalaka lisusu te soki producteur aza afutanga kashe ndenge bafutaka moto producteur ye wana eza teke ndenge totoyokana kaka fani ya kotravaille na kaka na boye bayokanaka na artiste ebongo te naza kaka na boye ezalaka te ça n'existe pas ere baproducteur bazalaki tobandeki kovanda na producteur toyokani tonégocie tokani na ye futa ngai autant pesa ngai autant lelo soki producteur azalaka ndenge bazalaki biso bando solola na producteur producteur avandisi yo boyokani ya bosisi mpe azwi mbongo no atie na enveloppe ozwi mbongo na yo okei otravaille osisi ozwi mbongo no okei lelo te oyo eza yaka nano tosala nano kaka mbongo oyo baopesa bando kofuta moto moko bato lelo bamopesa yango moto asalela filme est ce que wana kobenga moto producteur y a pas de producteur y en a plus toza na bango lisusu te tozosenga bazonga yango na olobanga priere nanga ere nyonso so baproduit omoi te nde nakomolemba e naolemba na nga nakomi soki nasepeli nasali so namoniki nakosepela te nasala na nga te c'est pas pour rien parce que eza énergie ya moto ozobimisa ezosenga ezonga na quelque chose mais kozongaka na bainjure te ekozongaka te na koyinana entre nous ntango kutu mosala ezalaki malamu koyinana ya bongo ezalaki te bongo sikoyo tokende kokotaka koyinana moko ezanga motuna makolo likolo ya YouTube non je suis désolé. Ok, merci beaucoup. Vie alinga mingi jouer rôle ni au benda na rôle au monaki na se sentir une femme mariée na vous la moi c'est libala avec tes enfants. Oh là là, et ça rôle oyo et ça la nga nazala penza aux anges. Na monaki na za mukuse mena mona on dirait na leti talent dans le vide. Ok. C'est quoi ça ba pesi nga rôle wana na taliba na ba pesi ngai. So ina on a joué na bango te avant ba tia action na bani ko solo na bango muke na ko moyeba na ko kenna bango ndenge ni premier rôle na nga na linga makasi yango deuxième rôle na nga na linga makasi femme veuve pour la nuit voilà c'est-à-dire eza musala na ngai eza ko incarner rôle ko kota na pasi ya moninga ko kota na vie ya moninga nga na sepelaka ko jouer Fanny oyo akufela mobali oyo avivaka vie oyo avivaka ntango nazojouer Fanny wana peut-être nzambe akosunga basemeki na babokilo ya lelo bacomprendre ke baniokoli mpe bango mingi batika. En tout cas, voilà, merci beaucoup. Comment vraiment na suka ya émission na biso 100% tcho. Queen Mada, lelo oyo nakata monde ngo malgré tokomi na monde internet mais qui mutema mabe ekomi makasi. Pour le moment ngape naza na kati ya monde ngo mena milongoli na kiti o na vandi naza lokola te mais naza chroniqueuse na milongoli na côté ya théâtre. Question na ngeza boye nakata monde ngo qui mutema mabe ekomi trop et pas na bino ba comédien ezani. Merci beaucoup à toi, ma copine de dedans. Hein? Brigitte Nkongo, Brigitte Ntsombi. Hein? Moi, c'est papa Ouling Congo, donc à comment Brigitte Nkongo. De très gros bisous à toi. Motoye ba valeur à monter mabe, eza motoye za monter mabe. Na kati wana na dindarate. Donc na yebi valeur na moto onga na yebi. To ça l'effort. So on a un problème na moto. C'est très important. Ok. Conseil ni nopesi par rapport à bandeko nakati monde ni moi non ba poison maladie ya kobwaka na conseil ni nopesi. Moto na moto yeba place zo tia likolo. Tozana eloko mo nzamba tia kati na biso. Ezaka lokola moi na benga on lokola moi likonga ya montre ekendaka muso ekebo muso yoloba no sala muso eboyi ezo ko sala te to yoka ngoti soki esprit eboyo kende sika boya soki eboyo sala boya soki eboyo lia boya avant bima libanda tika mokolo na onyoso na maboko ya Nzambe
eza kaka soki nalobi naloba quelque chose biso balingaka topesa conseil te mais nakozonga kaka koloba ke soki motema mabe eza poison ekokota liwa ekokota c'est liwa ezala déjà mais ekoya siko brutalement c'est-à-dire ekoya na moment oyo bozelelaki yango te liwa ekokota mabe maladi ekokota mabe ekosalema mingi alors tosenga nzambe ayoka biso mawa tolingana mpenza ya solo eza mwa mpasi parce que toza basi na mibali te mais en tant que bato oyo bikelamu ya nzambe tolingana eza nango mabe te. D'accord. Merci beaucoup. Au petit conseil ni na génération ya lelo oyo ya basi to pe mibali ya ba jeune na kati ya monde na bino ya théâtre. Balinga musala. Eloko eza important eza kolinga musala. Soko zo sala eloko pour sala ngo bien, il faut linga ngo. Balinga musala, ba respecter ba ine o bakuti, ba ine pe ba respecter bato ba ye. Pour respect za réciproque. Yo respecter, ye pas respecter. Donc na sens on a balinga musala, to simba mama oyo tobengi mama nde musala na biso to simba ye to batela ye tia ye na esika na ye valoriser ye ntango yo ovandi na bar na moyo ozobina ozofingisa musala yango nyonso na bato basala yango ezala kombo ne nani ye nde nani ofingisi eka ndenge ozosala biso bana mais soki ovandi osala n'importe quoi ozofingisisa musala yango nyonso wana do biso nyonso wana kati tofingama motu na motu na coin na ye asauve drapeau wana ya musala tosa. Boni position ya chaîne ya Via TV Via TV Monde Via TV Monde ezokende très bien par la grâce de Dieu bato balingi biso basepela na mosala tosalaka bo continuer ko s'abonner massivement et ko sala biso bien vraiment abonnez-vous massivement sur Via TV Monde na profiter ko lo bango na micro ya Fanny Katalea voilà donc on a profité pe ko pesa bambote ebele na belle famille na nga mobimba. Belle famille nanga mobimba bino nyonso, je vous aime, je suis votre femme. Donc je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Voilà. Voilà. Vie alingami kolata pantalon maputa. Liputa. Mingi. Goût nanga penza liputa. Si on a longo na liputa ndi na koti na robe. Ok, donc robe maputa. Donc je préfère canon. Voilà. Donc na mona kaneti ngandi na leki, sona la cha. Oh. Sona la ti pantalon na rapena leste pour na muke ozokitisa na sima. Est-ce que vie est pas un problème na artiste moko songolo vocal? Désolé soki lelo kandi na vai na kiti oboy. Nzambe abengi ngai komi tungisa te naza problème na moto te. Te naza problème na moto te. Il arrive là pe osali film moko to pe émission moko boye et continue internet na ba commentaire to pe film to pe émission ba commentaire ba fingi. Il arrive là pe oui. Bale bele. Mosusu utomona ngai pete mutu na sala émission. Mutu mosusu mutu aleki na émission. Mais bato bavandi bafingi. Ok. Et ça a condé une réaction les actions. Et ça c'est choquant hein. C'est choquant na mitunaka toza na monde ni. Ok. Parce que pour moi nga nakanisa que ce que mutu asali mabe. Donc mutu s'exprimer mabe. Au lieu au sali ba remarque parce que wana kuto za so ba remarque te qui ne koma ko finga mais au lieu au sale au occupé ko côté la na PV to exposer ba numéro na biso lokola siko na pesi numéro nanga 00243 89 64 80 531 wana numéro nanga oko benganga oko bandela ngo sopo ça non na eza na ngo ebele te parce que 00243 89 64 80 531 et ça numéro nanga donc okoki ko benganga pour na kosala nga ba remarque nyonso motema milingi soki kutoko ko finganga c'est très facile pour na yoka ngombala moko mais na YouTube du fois tam somo na natalité tam somo mo natalité ala ngati or soko finginga na boy peut-être na ko s'excuser facilement mais na ba commentaire au moins tam somo na natalité mais c'est que au fininga te au tindinde baninga ba finga parce que ba congolais to bandeko na biso batutsa masala to inaka mutu na lisolo na yebi fanité na vanda na fanité mais tant ba bisinga ka fanité na za mutema mabenga pe na asa motema mabe asubaka na mbeto asala ka boye to inaka mutu na lisolo mais nga na ko préférer so inde to pesa na ba numéro boye na ba commentaire okoko lo ba te place wana au jouer mabe là vous êtes libre wana penande vraiment vous êtes libre
fallait okende nango boye mais oyo eza ya ko ça fait un peu mal yango moi nakoka nanga so baémission te parce que nde tosala no émission osoka nango na otala bacommentaire baofinganga je vous aime ntango bozosala bongo na bango bato baosimba micro bozangisa bango bainvité neti nga nakanisi yo moko omoni ke nakokaka so émission te nakoma préféré kutu kosala so émission te parce que nayebi te est-ce que eza kaka baadmirateur na nga to eza bato na biso moko base déguisé en fan ou comment je ne sais pas. D'accord. Yango moni nayebi so ke na préféré céder ezaki na respect ya artiste na public. D'accord. Merci beaucoup. To comme na suka émission mais via mosusu pe ezaka pe faute na bango te. OK. Faute na biso. Moto to yaka liboso ya na bango ko exposer les bango problème na biso. OK. Soki ngai na yo tozoyoka na te tosali émission toleki est-ce que ba public eza na poso koyoka mamu na biso bozomona te ke tobimisa faiblesse na biso déjà liboso ya public tika bandeko bakoma na bango parce que biso moko tosexpose biso moko tolakisi ke toza mature te or soki toza na problème toyo tosololi ngai na yo d'abord ngai na kala na ndo omona ata moto na boloba na te mais na scène solo bojoue bosisi bokabwane soki mpe chance eza ntango bojoue ke esili ntango bolobani wana etikali mpe bolobani mpe libela na kala na ndoko omona yango bongo mais lelo ata mona ata mosusu na boye bozosolola mais omona ata mosusu akende osala émission boye aboyi na ye yo achrétien na nga kutu wana esala yango eloko te mais public o etalaka biso toza obligé à respecter bango makasi parce que bazora temps na bango et ça facilité entre nous tout le bête na lisolo est-ce que you so temps par jour otala soki 10 chaînes non tam somo otala 2 chaînes olembi mais bango bazora temps na bango au moins tam so kombo e commenter pas na yo et commenter na chaîne et commenter pas chaîne le même do ingelo ba ke batala quand même biso mais to pesa bango respect tout le monde exposer ba problème na biso pas na bango. D'accord, d'accord. Merci beaucoup. To sala rapé émission moko na mwana na moko ya mwana na yo je l'aime à féliciter ka bi lelo o soki yaza o yaza lelo eza pona maman ni Queen Mada abimisa kai obimisi bana tellement ebele mais oza siko nde humble simplicité wana ya nini na mona on dirait nzambe mutakelelanga bongo na profité opesa pe jelem bambo te place ezali nga bengaki gloria mambo voilà c'est-à-dire ngai simplicité wana na ebité so pe nzamba kelanga bongo ata moko mosusu na zupe na décision pardon à dater d'aujourd'hui nazo changer parce que na mona ndenge na komo mazoba lobi na bosani nanga lobi na bosani na ebiso katalia so nzamba benginga ndenge na vandi akaka lelo na problème na moto te. Ah ok. Voilà. Na parmi bandeko bakeda o lelo batika biso bozaka na bango pe proche o regretta banani ba o bakufa batika biso. Fanny. Basa bandeko ndeko ba regretta rai. So le bleu le bakena regretta kambonge oto banga sumo ya Solange. OK. So le na bina regretta rai ya Solange oto na mo papa Doudou. Papa Doudou, vieux Doudou, oh y a bandaki ko jouer rôle union c'est-à-dire les lois à sa papa. Quelques minutes après, comme un jeune garçon, Tembena José de Londres Sidabilele. Je te salue là où tu es Sidabilele. Non, tozo bungi ça. Tozo bungi ça na kanisa ki. Liwa ya polo denga kufaki brisque. Et quoi qu'on interpeller conscience la biso. OK, je vois comme c'est réel. Nous ambassadeurs sont gros. Mutumina mutu atelema nesika zali a comprendre que tant o eza su malamu te eza su na tina te ngala oto kuluka na makambo et comme siko na tina ngai na oto simba na poto tambola to sala musala o ekende liboso yo to sala tout o etufe mutu ya longwa ngai kaka na kende o esko yebi ko ya na e place wana nani ya tia e place wana eza na bato nzamba tia na musala o po sauver peuple na ye mususu eza na bato o nzamba tia na musala oyo kaka na nzela musala oyo ba orphelin mususu bazozo ata lipa donc yo zo ba o étouffer mutu wana te ozo étouffer ba orphelin wana oza na problème na mutu oyo atala mutu wana
Ok, voilà, merci beaucoup. To suki si bongo émission na biso ya bobiso to suki sa Queen Mada pardon otali biso caméra oyebisi papa na yo ya kala nini muyombe gauche wazaki papa o aforma yo pe azalaki te aza ti lelo oyebisi ni mwa liloba mpona papa papa na ngai nakoyebisi oke nalingi yo mingi esengo na ngai eza mosala na biso groupe muyombe gauche ekende liboso ekita te ezonga mpe nsima te ekende toujours liboso je l'ai toujours dit ata lelo soki olobi na nga mama nasali boye nakomi boye nalobi yaka ojoue nakokanga bisaka papa nakangi bisaka na ye naye kotourne donc nzambe apesa okontinue kopesa yo mayele okontinue kotravaille okolisa susu mosala makasi oforme baleki na biso oyo bazoya na nsima makasi po lobi eza kaka yo nde tobwakila bafleur ngai navandi na kiti awa estce oyebi ke naosala émission place ozali non donc nazo représente muyombe gauche lokola naza voilà donc courage mon papa félicitations na yo badédicace na ombala moko mbote ebele na papa Roger Butabuna motema mpe makanisi ya mami mbote ebele lisusu na bibi finesse ndenge kana lobaki mbote ebele na les amis de vie ya nyonso batonto Silas Liba batute Grâce Blanchard chez la Vita Colise Ndongo Aminata babete Safi donc bino nyonso Nadine Malewa.com bino nyonso donc vraiment très gros bisous na bino Aris Ngoma Aristote bato nyonso mpona nini pete tobeta lisolo ya BBC de Djobour moi c'est miso mai la médor mpona nini pete tobeta lisolo ya Ginette Touveno de moi donc en Afrique du Sud très gros bisous na yo bato nyonso o batali émission na biso mpona nini pete mama Emeline Nzemba moi c'est à tous pepele ambetolo bambote ebele na yo Ritivi boboto fille sage bambote ebele na yo Fifi Melda Petit moi c'est secret l'olemo. Très gros bisous à toi. Rachel la neige, hein? Ma fille chérie. Donc, bisous et belé na yo. Nouvelle vague El Luanda Mobimba. Nouvelle vague El Kin Mobimba. Je vous aime. Voilà, merci beaucoup, merci. Nous sommes arrivés à la fin de notre mission. Les acquis toujours au Ngai Wabino, Moumbu Nabino. Donc, na misana ko la bino ba émission pe ko la bino ba star o topé ba artiste o bino bolukaka. Merci beaucoup à mon boss Jean Thibaut Makabu. Fanny Catalien défi à Tchocho za toujours mbokananga. Merci à toi Verdu Kyoka 24 mise au point. Merci na page Kinshasa Makambo. Merci beaucoup na Soft TV o wapi ba page yo ezotia Makambo Fanny Catalien. Merci na bino vraiment et Sika Bozali. Merci na John Batumeni Yaba John. Merci na Yawili Moucheni Koda Mboka. Merci na Tati Koba ya Batati. Merci na Adisha Motometre Beba Zibeba. Adisha Waba Motometre Beba Zibeba Skiwe Wan Yolinga Bona na Chiluba. Merci à toi Verdi Kyoka 24 mise au point mon cordon. Tokutani Bongo na émission Mususu Mikolo Mizali Koya. Bisous, bye.